Capage TV. Capage TV. Wana nga mpe na confirme, moluba nyonso ayebi kosala kaki, ata Cardozo Mwamba, Bill Gates ayebi kosala kaki, JB Mpiana ayebi kosala kaki. Ntina nani? Na nani o? Nani o? Nani? Nani? Moluba nyonso asalaka kaki. Tala site ya Kapashi, nyonso oyo oyebi aza moluba. Na nani pasala ye kutu asalaka kansonda oyo kapa panzi bato. Nani? Ye. Soki oza leki ya tata, loba kombo. Ye akanisi nga na bangaka. Nani? Tshala Mwana. Cynthia Muluba, nini yo olingi nga naloba? Kokotisi na makambo na oyo ya baluba mike mike te. Ye aza moluba monene. Nani? Pasteur Mukuna. Ye wana, ndenge nini oyebi? Ndenge nini oyebi? Mwanze ya nyonso. Mobikisi mwa ngai. Mwanze ya nyonso. Mobikisi mwa ngai. Yemba lokola boyembaka na Vatican. Donc Vatican limbisa. Zela nzembo, ntango nazoyemba yango, Ferre, nazoyemba te mpo oyiba yango. Nayebi bino nyonso bomipesi na opéra. Fabregas, nabendi yo matoi, oyoki? Robino, nabendi bino nyonso. Ibrator, nabendi bino matoi. Fally Ipupa, nzembo nazoyemba te mpo boyemba yango. Oyo ezali nzembo tata ayembaka yambo anyakuta. Do pacem nomine in iebus nostri. Dona la pace, Signore, la pace, Signore, nei nostri giorni, la pace, Signore. Dona la pace, Signore, ci mai potrà diffonderci, si mai che. Ah, d'accord. Drake, don't Drake. Oyo ofingi nga, suki na ngai ekosala nini? Suki ya mobikisi esali nini? I'm playing. Ye, nabengano awa epa tatano, eza epa mama na. Kobosana te, lisunu eza pene na likofi na nga, ekobima mai, oyoki yo? Mobikisi. Yo olingi nakabelo nini? Toza na posa na salelo nini? Mobikisi, soki kosenga eloko, nakozala na posa osangisa, ozongisa union ya FCC na CACH. Yo olingi bafinga nga na réseaux sociaux? Te, mobikisi mwa ngai. Olingaka komona nde osepelaka nde bapubliaka nga? Te, mobikisi mwa ngai. Ndenge balobaka na suki na ngai, osepelaka nango? Te, mobikisi, eza. Kosengaka nga eloko wana te. Tika bango moko babongisa. Soki bakobongisa, nasala nini? Ozongisa. Nazongisa nini? FCC. Nalobi yo, tala, keba. Ko robe yango olata yango ndeni nani na kati ya Willy Caps ayeba. Bengana bango nyonso, totikala biso mibale. Bakanga bakamera, kasi makambo ya kopublier ezala te. Bima, bima, bima! Cynthia mona, pesa mpe Cynthia chance yango amona. Chance ani? Cynthia alingi amona minerai, alingi amona manganèse. Bima, oza na poso simba cuivre. Bima, bima! Amoni kokende Est ya Congo pasi. Tika ya sakana na wolo. Ah, nalobi mobima. Na 2020 anyongi na makambo ebele, mingimingi anyongeli bato ya matolo, atikeli bino kaka mwa oyo. Na février, mingi ya bato ya matolo, milimo na bango ekopema na kimia. Oh, ndeni? Mwasi ya ndumba, kosenga talo mingi te, oyoki? Elengi oza nango euti na tata. Ntango yo omatisi talo ya elengi lokola dollar ya Congo, yeba baya ya mingi bakozanga nzimbu mpe bango bakokende kovioler. Tata akosepela te. Apesaki bino yango ya ofesha, bino bopesa yango na talo ya moke. Oyo azali na mato ya koyoka, oyo azali na motema kobomba, oyo azali na makasi ya kosala, ye asala. Tala, ezali na eloko moko te bokokende na yango epai ya Tata. Mobikisi, ebongo sikoyo mpona album ya Papa Chéri, nde bato bazokritike ke 10 ans ezokende eleki, okoloba nini mpo na ye? Nasololaki na ye mpe tata na ngai abendaki matoi, ayebisaki tata e kobanga te, kala te. Bongo tata asepelaki. Ayebisaki tata eloko ya malamu esengelaka nde ezwa ngonga ebele. Me tata ayebisi bamwanzi balembi kala mingi te, ya ye mpe ezali kaka na calendrier ata na 2030. Bolemba ye te, aza mwana ekolo. Nakolinga lisusu bosala bese na bino, namona mabumu evimbi. Dacosta, vimbisa bango mabumu na bese, nga nakosepela. Eza nango bese, bosali yango kitoko, kasi bakoma kobwaka mpe soyi na mabele na kati ya bese. Ensemble, protégeons-nous les uns les autres pour garantir la sécurité de tous et lutter contre la propagation du virus. Respectez les gestes barrières autant que possible. Mopepo ya mabe euti wapi, Nzambe? Ekotia na mokili déséquilibre mpe na mawa, ezoniokola, ezoboma, ezoyoka mawa te. Kombo na ye coronavirus, kombo na ye COVID-19. Aza meurtrier, aza mabe, sans pitié mpe invisible. Tozala ekenge, l'ennemi invisible est partout. Tosala attention, tomibatela bandeko. Respectons les règles sanitaires, respectons les consignes sanitaires pour éviter la propagation, pour assurer l'hygiène des mains, pour se protéger et protéger les autres. Respectons les consignes sanitaires pour éviter les projections. Ezonyokola, ezoboma, ezoyoka mawa te. Mieux vaut prévenir que guérir. Koluka te le pire ekomela yo. Matoi mangongi ekufela bato ebele. Tosala ndenge balobi, totosa ndenge balobi, tosala ndenge balobi, tosala ndenge balobi, totosa ndenge balobi, tosala ndenge balobi, tosala. Kapash Télévision, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année na bao nyonso bakolanda biso partout boza. Tosepeli mingi na bino. So bolingi olata kitoko, kasi boutique moto alati nga boye. En tout cas, bolanda mama, kasi place azali, boyebisa ye tomonaki Cynthia alataki ba noir blanc, abandi nango na 2021. Naza na mobikisi moko ya oyo alandi tata, ye nde aya koprécéder. Bonne année, papa. Mbote, bonane na yo mpe Cynthia Kapashi. Oyo ezali bongo mobikisi, mwana ya tata, leki ya yaya. Otie tembe, omoni yango. Mokili ya biso kamwe, mpo na nini? Leki ya tata, ochangeaka bilamba te? Leki ya yaya. Leki ya yaya. Oyo ezali bilamba ya libota na ngai, tolataka kaka boye. Namoni ochange quand même perruque. Ezali lolenge ya suki nakomi nango. Ah. Nasalaka na motu na nga lolenge nyonso nalingi, mokili eza ya biso. Ok, sikoyo baeglise okendaka sikoyo koteya ndenge nini? Et puis 2020, eloko nini oyo omoni ya bien te na 2020, oyo na 2021 faut bakristo nyonso babongisa? Solo tata na 2020 anyongi na makambo ebele, mingimingi anyongeli bato ya matolo, atikeli bino kaka mwa oyo. Na février, mingi ya bato ya matolo, milimo na bango ekopema na kimia. Oh, ndeni? Explique non. Tata alobi, mobikisi, yebisa bango soki ekosenga ata bateka mai, bango bateka, kasi basenga te. Ntango oyo ozali kosenga, nde ozali kofingisa libota ya tata mpe ya mama na yo. Tala, bakoyebisa yo lokola Innocent Balume. Otelemi na yo na coin, osali ata eloko te, na pete kaka yo mpe bapesa yo. Leki ya tata. Leki ya yaya, mwana ya tata. Yo mo oyebi yango nyonso. Nalobi boye, tozomona. Mobali ya basi oyo nyonso bazali balikombe. Oh, okomi so mobali ya basi ya likombe? Ngai. Ah, ok. Sikoyo elamba oyo eza mpe kaka cher lokola ya yaya? Oyo bazobenga yango titawele. Ndeni. Wana na monoko ya paladizo. Yango elingi kolakisa elamba oyo ezali motuya koleka bilamba nyonso. Ok. Ebongo sandale? Oyo okotambola ata na ba maison na bino ya mokili okomona yango te. Wana ozwango kaka epai ya yaya? Oyo basalaki yango na poso ya l'hippopotame. Mingi bolati ya ngando, namoni. Nalobaki nga nakolata oyo ya l'hippopotame. Sikoyo mobikisi, eloko nini okoloba mpona basi ya ndumba na 2021? Mwasi ya ndumba, kosenga talo mingi te. Oyoki? Elengi oza nango euti na tata. Tango yo omatisi talo ya elengi lokola dollar ya Congo, yeba bayaya mingi bakozanga nzimbu pe bango bakokende koviole. Tata akosepela te. Apesaki bino yango ya ofesha, bino bopesa yango na talo ya moke. Oyo azali na mato ya koyoka, oyo azali na motema kobomba, oyo azali na makasi ya kosala, ye asala. Tala, ezali na eloko moko te bokokende na yango epai ya tata. Mobikisi, bato ebele babetisamaki mabaku ane euti koleka mpo babaki mobikisi ye moko alobelaka mama matolo, me ye mpe abetaki Abed Ashu matolo, alobi mobikisi akoki kotambola makolo te. Abed Ashu esengeli nga moko nabeta ye matolo. Ndeni? Mpo ntango tata azalaki kosala ye, nga moto nazalaki kozwa ba matière nyonso mpo ebimisa Abed Ashu. Oh. Nakoyebi so matière basala na libandi na ye. Basala na matière. Omonaka te ke engengaka. Engengaka ko. Basala ngo na matière ya wolo. Ah. Ok. Mobikisi, sikoyo mpona baalbum oyo batielaki biso le 18, tomonaki Héritier Watanabe atiaki le 18, tomonaki mpe Fally Ipupa atiaki le 18, bato mosusu mpe batiaki le 18. Date wana yo okoloba yango eza ndenge nini? Parce que tomoni mpe pasteur Denis Lessie aleki, alobi ke bango nde mibale baa na makambo. Okoloba nini mpona date wana oyo bango batiaki? Solo, date wana esengelaki ezala kaka na calendrier. Pamba te tango tata azalaki kosala mokili, alobaki ezali date oyo ba musiciens congolais esengeli babimisa ba album na bango. Bongo ba album wana ekobeta. Kasi soki obimisaki na date wana ebeti te, seke yindule na yindule. Mobikisi, ebongo sikoyo mpona album ya Papa Chéri nde bato bazo critiquer ke 10 ans ezokende eleki, okoloba nini mpona ye? Nasololaki na ye mpe tata na ngai abendaki matoi. Ayebisaki tata, kobanga te, kala te. Bongo tata asepelaki. Ayebisaki tata, eloko ya malamu esengelaka nde ezwa ngonga ebele. Mais tata ayebisi bamwanzi balembi. Kala mingi te. Ya ye mpe ezali kaka na calendrier. Ata na 2030 bolemba ye te, aza mwana ekolo. Mobikisi, lelo tokeka boye parce que nayambi yo, tomonaki Koffi Olomide amoni mpe grand P couple ya Eudoxie Yawe. Mobikisi, okoloba nini mpona papa na biso tata mobimba oyo azozonga kaka nsima te? Solo, les quadras, les quadras, nga nabengaka ye le vieux Waniko. Abinaka badanse oyo esepelisaka ngai. Tala ntina nabengaka ye le vieux Waniko. Sikoyo olobi nini mpona bokutani wana na couple wana, mpo tomonaki Zala parrain na bango. Azalaka parrain. Yo olingi azala nani? Eudoxie ya Bongala grand P. Yo olingi azala ya nani? Loba na nga, olingi azala ya nani? Te, ya grand P. Songi songi lokola ngai. Nga na melama na paradiso nazali songi songi monene, kolanda ngai boye te. Natongaka bino nyonso na ba politiciens. Natongaka bino nyonso epai ya tata. Mobikisi, omoni ba saut de mouton te, omati nano te? Appréciation na yo par rapport à Kinshasa mikolo? Ngai natambolaki na oyo ya Tshangu. Ah. Nayokaki elengi, kasi nakosenga lisusu babakisa basaut port, saut mouton ekokoka te, babakisa mpe basaut port, pamba te bangulu mpe banyongi. Balobi mpo na nini kaka esengeli kozala bamouton? Mpo na nini biso bangulu te? Biso nde botiki biso kaka na kapela. Biso nyonso mpe tozali banyama. Yango nasengi na Fatshi, salela bana ya ekolo na yo lisusu basaut port, ekozala mpenza esengo mingi. Mobikisi, toyambi yo awa, ozokende yango vraiment kitoko. Olobi nini mpona bezi ya Grace Temo na coach Dacosta na Davina? Tala, nakolinga lisusu bosala bezi na bino, namona mabumu evimbi. Dacosta, vimbisa bango mabumu na bezi, nga nakosepela. Eza nango bezi, bosali yango kitoko, kasi bakoma kobwaka mpe soi na mabele na kati ya bezi. Mobikisi, tokoki koyemba ata mwa nzembo moko esala vraiment bien mpo ane ya sika? Loyembo ezali biso. Loyembo ezali ya biso. Kasi ngai nazalaki na mwanze ya bisika nyonso, mwanze ya biloko nyonso. Ye nde ayembaka na Vatican mpo pongi ekota kuna. Mwanze ya nyonso. Mobikisi mwa ngai. Mwanze ya nyonso. Mobikisi mwa ngai. Yemba lokola boyembaka na Vatican. Donc Vatican limbisa. Solo wana ezali miziki ya Vatican. Mwanze ya nyonso. Mobikisi mwa ngai. Nakosepela olobela bango sikoyo na kishinois. 你要多少啥一定都从我去写的，你到啥一定都从我去写，我mobikisi yango konto sa otokwala. Wana azali koloba, boyoka makambo mobikisi azali koloba. Alalaki, alotaki ndoto moko mpenza ya mabe. Aza na wapi yango? Ndoto wana ekosenga mpenza naleka awa nga moko nayebisa bino yango. Mama Cynthia, opermettre ngai? Aleka ko. Mwanze ya nyonso, kota. Mobikisi, yo pusana, totikela mwanze afanda mpe kuna. Ye alobaka minoko nyonso. Mwanze ya minoko nyonso, pusana vraiment mwa kuna, pusana pena, pusana pena, azala à l'aise. Ye alobaka minoko Ozwi nyonso. Esusu wapi, mobikisi? Ye o ye azalaka kuna epai ya tata. Nga nde nazwa ye, nakomisa ye biro na ngai na sa mokili. Siko aza angelu to? Ye azali mwanzi. Ah, mwanze kombo nani? Mwanze nkombo na ye Mwanze ya bisika binso, nkombo na ye Mwanze 7. Mwanzi 7 wana ezali bongo 7 nde bobengaka na lopoto. Kasi ngai nakolinga yo olobela nanu bandekono nyonso ya basénégalais oyo mpe bazali koloba, oyo bazali kotala yo na Cynthia Kapashi TV. Diarama diarama jara gormiyorum afada yernam odglar yarn nigira orman yarn. Wana azali koloba na bandeko na ye basénégalais: ntango boza na Congo, boprofite na bino, boluka mbongo, bolanda vie ya bar te, bolanda vie ya basi Batika te. mpe basi na biso. Orma café tuba ukarya orma. Teka kafe tuba, okokoma millionnaire. Ikoroka yorman. Tika bango bafiba mbebo na coin ya quartier. Alhamdulillah. Banika kechi na bango makasi. Armoni yoroka bari yarda mun jumik Allah Dar es Salaam. Lobi bakoloba na yo omema bango ata na Dar es Salaam. Yara au remenia diarama. Lokola bino bozali mingamba na bango. Diarama. Nakolinga oloba na bango lisusu na kipakistani mpo bapakistani oyo bazali awa bayoka yo. Ashta aro al agi akt alorum idar ayil arman. Kongo ezali mboka oyo ezali na biloko ebele. Ishto ora i akt atamarn. Ezali elanga oyo ezali na biloko ebele, kasi ezangi basali. Ishtor o akt. Mingi bazali kaka balei mpo na bilanga ya Kongo. Miyibi bazali mingi mpenza, miyibi wana. Oyo nalobi ezali mpenza ya solo. Sikoyo ngai nakolinga oloba na bango na Kishinois. Ni hao Nzingwa. Biso Bachinois oyo bomona basenzi kala na Mao Tse-tung na biso, tobunda, tolonga, tosala Muraille de Chine na biso esimba. Bino bovandi kaka na ki grand prêtre, kaka ki grand prêtre. Linga ekolo na okoleka biloko nyonso. Ah, bopesinga kanda, tika nateka ta pilipili awa. Ah, bopesinga kanda, nateka ta mungwa awa. Solo nakolinga oloba na Cynthia Kapashi lokola Américain po esala ngai bien. Yes, be careful, okay, man, because I so like you to never because I'm so big, say because I so Eh, like ana ba accent, hein? You are Azoloba you are anglais na etali, etali yo te, etali yo mpe te, etali nango yo te. Crazy because I'm Ah, yoka. for Nazalaka crazy, donc naza liboma, naza zoba. Don't trick, don't trick. Ofinginga, suki nange ekosala nini? No, Suki ya mobikisi esali nini? I'm playing. Ye, ye, ye. Nabengano, nabengano awa epa tatano, eza epa mama na. Kobosana te, lisunu eza pene na likofi na nga, ekobima mai. Oyoki yo nazipa? Bo mwana Nzambe. Yokanisi na kobeto wapi? Nazoloti. Nayebi mobikisi. Menga zimenga mpenza. Nayebi mobikisi. Bo mwana tata abetaka susu. Tala, nga Ndeke naza ya lokola tata. yaya te. Ah. Nga naza lokola yaya te. Ayelaki bino bolingo e bolingo, babeti awa, zongisa awa te. Wana yaya nga obeti awa, soki eza mbata, nga nazongisi likofi. Oh. Nalobaki na ebandeli, nga naza mobikisi, leki ya yaya, mwana ya tata. Otie tembe, moni yango otie mpe totie. Eh, Mwasi ana mulu bazotsanga boye, nazoyeba te so buli nelingi wati. Loba na ye kasi na Chiluba. Bana betu bukasai betu aboye kudi bana betu bwa kutondela mwene pindi bwa kucontacter kudi bana betu bwa kutondola utondolo mwene pindi eu bwana bwa mabe u bwa kutondolo pwe. Wana azali koloba boye, Moluba azali moto akosakana na ye te. Kudi Oswani. bwana Akoki koliela yo fufu ya monene ya kolala, abengi yango mpe shima bilala, ye alembi na ye mpe te. Kudi bana betu bwa buloba kububwatila kake bwa kuchondolo mwene. Moluba nyonso, un vrai moluba nyonso fo ayeba kosala kaki. Wana nga mpe na confirme, moluba nyonso ayebi kosala kaki. Ata Cardozo Mwamba, Bill Gates ayebi kosala kaki. JB Mpiana ayebi kosala kaki. Ntina nani? Na nani o? Nani o? Nani? Nani? Moluba nyonso asalaka kaki. Tala Cynthia Kapashi, nyonso oyo oyebi eza moluba. Na nani pasala ye kutu asalaka kansonda oyo kapa panzi bato. Nani? Ye. Soki oza leki ya tata, loba kombo. Ye akanisi nga na bangaka. Nani? Tyala mwana, yokanisi nazoloba nani? Ngai nayebi, nayebi yo toloba. Natindelo mama Tyala abeto kasonda machala. Okosi, yo nanga toyebi oyo toloba. Nani? Nani? Oyo oyebi nini? Nga nayebi nini? Te, yo ndo Yo loba ya oyebi. yo. Yo ndo oyebi. Baluba nyonso nayebi bango wana. Moluba mosusu koyebisanga banda na ye, ah, baluba nga namoni bango wana. Nani mosusu? Oyo aleki bango nyonso. Kasi ye mikolo. Wana Tyala mwana ti. Ah, nayebi. Oh, yo oyebi. Nayebi Serge Kasanda yet. Ngai nayebi papa chéri oyo ngai nayebi. Papa chéri, nalobaki deja, yebi kosala kansonda. Te, oyo olobi oyo wana oyo aleki bango nyonso, oyo apanza bato. Nzikomo. Eh. Mfumu na bao. Eh. Eh. Tala. Bakoya kolongola otiniki. Nasali nini? Nafingi tata na yo Sinta, nalobi mabe libota no. Mpo na nini yo olingi obebisa réputation na nga? Mabe nini nga nasali yo? Ya moluba oyo boye oloba. Moluba nini? Baluba nga nayebi bango. Eloko nini olingi olukela nga na sa mokili oyo bosala na ya ekoka te? Moluba nini olingi nga na tanga? Cynthia Muluba nini yo olingi nga naloba? Kokotisi na makambo na yo ya baluba mike mike te. Ye aza muluba monene. Naye, Pasteur Mukuna. Ye wana ndenge nini oyebi? Ndenge nini oyebi? Okosi. Ye. Voici l'homme. Nazalaki kolobela bango mingi. Kombo yango mpenza yango wana. Mais ozoya na osana ozoya. Ozoya. Wana etikali. Te kusana napesi yo loboko kobanga te mokili ya biso. Mokili ya biso yaka. Cynthia yaka. Oyo etikali natandi yo loboko yaka. Jamais. Azobanga azali. Tango wana toloba ngo epa tata. Loba awa nga naza mokili ya biso nakokabelo mbujimai soki olobi. Nasali biso baso de moto. Nani? Nani? Yo olingi oloba nani? Yo nde loba. Yo olingi oloba nani? Nga nayebi naza makasi te na histoire asa mokili. Ah. Mais nasepeli nango eza kitoko. Ok, nga natiki lokola mobikisa boyi koloba. Loba. Kombo ya ozobanga nini oza na nga mokili ya biso, kananga ya biso, Mbujimai ya biso, Tshikapa ya biso, Basankusu ya biso. Ozobanga nini Cynthia? Ba oyo baotala biso bakomela biso na se. So oyo atikali moko wana. Bazalaka bana mayele. Eh, bakomela biso. Komela biso kombo na ye. So bakokanga moto akokoma. Bakokanga mpo asali nini? Moto akokoma okangi asali nini? Asali nini? Bobikisi, bobikisi, oloba nini mpona 2021 nde tokoti yango na makambo ya corona oyo mpe ezosila te? Te bobanga te ekosila. Napesaki deja tactique na Muyembe. Oh. Nabengaki Muyembe. Nabi Muyembe bakosa yo te. Yebisa nde bana nyonso ya ekolo Congo oyo bazali na bakasete ya Tortue Ninja batumba pamba te corona euti kuna. Oh. Yango ozali komona bato nyonso na bakashe lokola ba Tortue Ninja. Ok. Nabuki lokuta. Mpe mobikisi mwa ngai, solo okobuka lokuta ntina nini mokili ya bino? Mobikisi. Yo olingi nakabelo nini? Toza na posa nasalelo nini? Mobikisi, soki kosenga eloko, nakozala na posa osangisa, ozongisa union ya FCC na kala. Yo, eh! Olingi bafinga nga na réseaux sociaux? Te mobikisi mwa ngai. Olingaka komona nde osepelaka nde bapibliaka nga? Te mobikisi mwa ngai. Ndenge balobaka na suki na ngai osepelaka nango? Te mobikisi, eza Kosengaka nga eloko wana te, tika bango moko babongisa soki bakobongisa. Nasala nini? Ozongisa. Nazongisa nini? FCC. Nalobi yo, tala, keba. Olingi kombo na nga na réseaux sociaux esambwa? Te mobikisi mwa ngai. Tika bango lokola balandi union sacrée balanda yango. Yo olingi nini? Baloba nga mutu nazongisaki, tala. Eh, telema kende. Telema, obebiseli nga mokolo. Limbisa. Telema, bima. Mobikisi. Longwa, longwa. Limbisa ngai. Tele eloko azoloba na azosenga nga. Ngai. Mais yo ozali leki ya tatati. Tele eloko azosenga nga Cynthia. C'est que eza facile. Okozongisa. Nini eza facile? Kozongisa FCC na cash. Ya facile te. Makambo namonaki na palais du peuple wana. Olingi basala ngango. Naboyi na nga. Yana babokabwani mosusu tata moto andimaka yango. Bo forcer na bino te. Si, si. Bosala oyo emimonisi. Mobikisi. Sikoyo robe yango olata yango ndeni nani na kati? Ya Willy Caps ayeba. Bengana bango nyonso. Totikala biso mibale. Kanga ba kamera. Kasi makambo ya kopublier ezala te. Bima, bima, bima Cynthia Mona. Pesa pe Cynthia chance yango amona. Chance ani? Cynthia alingi amona minerai. Alingi amona manganèse. Bima. Oza na poso simba cuivre. Bima, bima. Amoni kokende este ya Congo pasi. Tika ya sakana na wolo. Ah, nalobi mo bima. Te, namona esute tika. So eza bato babima tika. Sengaka oyo kokoka kondima kosala. Oyo kokoka te kosenga te nini? TV. Osengi mpo na TV. Matali yo. Mobikisi. Tozo continuer kaka na série ya ba question. Boye esalanga bien. Ah, nasepeli nango, hein. Uta na ye na sa mokili namoni nanu esika boye te. Tika boye. Na ye na TV5 kasi na Kinshasa. Tika boye. Mobikisi, polémique eza makasi mpona Fally ayembi na Dadju. Kuna okomela bino? Toyebi un coup. Un coup. Tolandaki yango. Natiki bamwazi bazali kobina yango danse, bafete kaka na yango. Babi fo bapesa droit d'auteur mpo yo nde mokonzi ya Waniko. Te, Fally azali mwana ya tata na ngai. Ah. Eh, natikaki na ngai asala nyonso. Mpo na loyembo wana, kasi omoni ndenge nini badévelopper sujet bien. Yo moni yango mabe? Te, ngai natuni yo mpo Yo moni yango mabe? Te, ngai natuni yo, ngai nakotuna yo baquestion eza nde ya yo. El Mara, El Pipe de Wolo, komboni lisusu The King Kukuendo Wazabanga Mobutu Das Daju Zeze esimbi eya ekoti, kasi namoni défaut kaka na nzembo wana, eloko moko. Eloko nini? Babwaki nga te. Ah. Ebeti nango bien, mais babwaki nga nde te. E bon, soki okokutanisa Fally na Gims, omoni yango ndeni? Ah, wana ekozala lokola basangisi wangila na bière brune, ekozala mpenza poison. Ndeni? Wangila na bière brune, mela yango ti. Si omeka. Nameka, soki nameka, se esika yango ezali nécropole. Nalingaki navanda na yo boye te. Tika boye. Nalingaki kobuta olibe, ekozala mpenza poison. Bobikisi, tozokende bien. Mpo na YouTube, okoloba nini? YouTube. Na basali na yango. YouTube na basali na yango wana ezali article 5 epai ya tata YouTube ekota. Ah. Eh, na baarticle ya tata YouTube mpe ekota na basali na yango. YouTube ezali esika koya kofingana te. Luka na obezi lokola Da Costa afingi nani? Bino nde bofingaki bango kutu ntango mosusu mpo ezalaki bezi na bango basalaki. Koluka bezi te mpo na kofinga tata ya bato to mama ya bato. Ntango bana na ye bakotala, bakoyina o lokola bana ya tata bayinaka monguna Satana. Bongo ekozala malamu mingi te. Soki bolingi lisusu bezi, boluka bosala bezi na makanisi ya malamu, na makanisi oyo ekoki kotombola ekolo na bino ata na niveau ya genou. Tala esika boza, bokomi ata na libolongo te. Eh. Tala esika nanu boza. Okofinga moninga na yo na YouTube mpo ozwa nini? Na yo mpe moto okomataka kaka mafinga. Tala, ayebi ne makambo akokoma te, azangi makanisi ya malamu, yango afingi. Kasi oyo afingi yo na YouTube, yo kofinga ye te, kanela ye, luka bomonana, luka omonana na ye, vimbisa ye lisu. Mobikisi, sikoyo mpona bato bakolanda yo na Capage Télévision, balingi bayela yo mabonza to basombela yo tiniki mosusu ya sika, bakosala ndenge nini? Solo bacontacter ngai. Tala, a mokili ya lelo eza kitoko ya yaka te. Nakuti ba WhatsApp, ba Viber, ba Facebook, ba Instagram, ba TikTok, balike. Kasi oyo nasepeli nango te eza kaka moko. Nini? Snapchat. Namoni moto mosusu elongi lokola kwanga ncesa, na Snapchat ekomi lokola kwanga bateki mpe na bamapekapeka mopanzi asnape. Soki omoni ye boye, obaye na mokili. Kasi oyo alingi acontacter Mobikisi, aforcer na ye te. Abeta kaka Mobikisi Officiel na Instagram, nabimi mobimba, na Facebook nabimi mobimba, ata na YouTube nalongwe na oyo wana bayibi yango oyo. Ah. Bayibi yango, bapirater yango, balingi banginda bamvwama, basomba mapangu. Obomeli mot de passe te? Tala, soki na raisonner yango mpenza, nakokende Selembao. Kosala nini? Na lokolo ya gauche kaka ekobanda genou mata mopende kaka Selembao. Mola moto ya 500, nasombeli yo yango ya 2500, mais natiki kaka po eza biloko ya balio mokili. Chaîne. Balinga yango. Ah, bakwalinga Mobikisi TV. Bakwalinga yango, bazwi nga mpenza mungu. Tala, bato nyonso boza kuna, bolongwa na bino kuna, naza lisusu te, eloko eza te. Tika boye. Bolanda nga na Mobikisi Officiel TV. Mawa, hein? Na raisonner na baabonnés na nga, nzoka na bavi na nga ebele, motoki na nga kutu. Obonelo esali yo. Mpo batiaki yo mpe na chaîne bayiba. Te. Yango mpe bayibi yo. Te wana ba Na réflexion. Kapashi. Kapashi. Okomprendre. Naseki mpo naza na kanda oyebi. Nayoki kanda. Bakenda koboka na chaîne epola. Ngai nanu nakenda na chaîne moko ya mabe te banda na ye na sa mokili oyo. Tika boye. Ngai nanu nakenda na chaîne ya mabe te. Chaîne na ngai nde bayibi bolongwa bolongwa. Nabengi yo tata, nabengi yo mama yaya elenge. Tala kuna bayibi nga longwa. Longwa na yo longwa. Soki omoni Mobikisi TV ngai te luvunu. Balelisi leki ya tata. Eh. Sikoyo tala mutata moko ebimaki wana. Ah, Tika boye. Nakanaki kobala na mbongo wana. Tika boye. Oh, na mbongo baleki. Bazwi nyonso batiki nga kaka nde omoni nga boye. Kaka nde omoni nga kapashi. Tika boye. Yango na ye tokabola ta chaîne na yo 50 50. Jamais. Kasi Mobikisi officiel TV eza pona bino. Mobikisi officiel. Bobanda deja ko s'abonner. Vraiment. Nazali kobongisela bino biloko ya ngelingeli. Tala soki nazo raisonner. Esalaka moto ya motema. Motema nazoka motema moto lokola moto aza na mbasu. Moto ya Kinshasa to moto ya étranger. Précision. Moto abeti kaki wana. Moto libanda. Ondire azwanga na likambo. Mais yebi eza nango biloko ya mokili. Papa azongisa mobikisi. Bobiki soki nzembo oyo ya paradiso te. Nde nalingaki koloba makambo moko awa mingi bolingaki konionga. Bozwa nga na kanda te, bozwa nga na kanda te. Kanda na nga ezalaka mabe. Nzembo nde kitsa ko kanda. Zela, tika na yoka yango. Donc nzembo na yo onimbisa nkolo. Nani akati miziki ya guboye? Eh bandeko. Jean Thomas Kasa Kasa. Tala Kapashi miziki ezali. Eza yango na regarde moi. Nazalaka soki nazoyoka boye epesaka nga pongi. Tika boye. Yo po oyebi regarde moi. Nayebi yango. Ya Ferre Gola. Epa tata pe boyoka yango. Kuna bino bozoka biso banani? Bangulu. Bozoka biso banani? Oh. Spécial promo Noël et bonne année chez MAM. Pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Avec la super promo Noël et bonne année chez Mam Perfetto, réenchantez les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, Appelez-nous au +243 81 07 58 832. +243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Bonne année, bonne année, bonne année. Habillez vos enfants de la tête aux pieds avec des vêtements à la fois tendance et confortables chez Kimiti. Chez Kimiti, on craque volontiers selon la saison pour une robe, une jupe, un short, un jeans, un manteau, des chaussures, tout pour une silhouette enfant, tantôt chic, tantôt décontractée. Et pour compléter les looks des enfants, Kimiti vous propose également des accessoires enfants parfaits pour le quotidien. Retrouvez-nous au numéro 22 de l'avenue Tabu Ley, ex-Tombalbaye, référence rond-point Mazière, commune de la Gombe. Pour tout contact, appelez-nous au +243 82 81 43 835. Me bato wana nyonso bazoyemba bana ya tata. Ah. Nani asala bango soki tata te? Ok. Bokabolaka bango te, bango nyonso baza bana ya tata. Mobikisi, okoloba nini mpona baémission nyonso ya pasteur Denis Lessie mikolo epa tata ezokoma? Totalaki yango. Ye kuna bapesa ye déjà kombo VPP. Azodeya kombo kuna. Tata abengaka ye VPP. Asumukaka te ntango mosusu. Ntango mosusu mpe asumukaka lokola moto nyonso. Ok, mais alobaka na ye kaka vérité polele polele. Botika ye azala na ye à l'aise. Ok, mobikisi, okoloba nini mpona confinement, ndenge bato nyonso baleki yango na Noël, babar ekangami, bakuzu ekangami? Ekutanga na Kimbuta kuna na Tshangu 20h45, eyindi kuna, un coup ezobeta na baffle. Nalobi tata, nakozonga lisusu te, noka kaka mukama te, mukama te. Nazalaki na bayekoli bazeli nasala eloko moko, bayoka kaka barami touche touche, kasi nabandi yango, natia yango na molai, nasaleli makolo na ngai. Bazolela: "Mobikisi, okimi." Nalobi: "Ngai naza nkoba te, fimbu eswaka." Tala, napakata Usain Bolt akotelema te. Tika boye wana quartier. Kaka wana na Kimbuta. Mobikisi, tokende deja na koshite. Mobikisi, okoloba nini mpona ndenge mokonzi ya mboka akambaki mboka epai ya Yesu Kristo? Fatshi. Ye wana te kombo tobandaki koluka. Fatshi, tolukaki yango wapi? Balukaka kombo mokonzi ya mboka, olukaki yango na nani? Te. Loba nanga. Naboyi loba loba, bato bazotala. Te, naserapelaka eloko moko. Oluki kombo lela nani wapi? Oluki kombo? Nakokende, nakokende Kapasi, nakotelema. Te, kotelema te. Oluki kombo nini? Ye azalaka na douceur, ye ata oluki ye vraiment, en tout cas aka na fimbu te. Nayebi. Namoni mpenza asali mosala na ye malamu, kitoko. Tata abetelaki ye maboko mpe alobaki soki bakopesa ye chance na Congo, Bacongolais bakosepela. Azali na bokabwani te. Alingi bato nyonso. Si si. Alingi kotombola mibeko ya ekoloni, mabe wapi? Te, mabe eza te. Ata mokanda ya tate elobi mboka oyo mibeko nango eza ya kotombwama, yango mpe ezalaka nini? Etombwama. Yango mpe ezalaka ya kotombwama. Oyo mibeko elala, mboka wana mpe ezalaka ya kolala. Si si. Tombola mibeko, nga mutu nalobi na otombola yango. Fatshi, oyokaka nga nayobi, oyoka, tombola mibeko, tombola yango. Nayebi eza kilo, me okotombola, oza wana mpona kotombola mibeko na yo. Oyoki? Tombola yango, mema yango, eleka yo na mutu. Mibeko ezala liboso, bato bazala na nsima. Soki bato bakomi kozala likolo ya mibeko wana, mabe. Tombola yango lisusu. Mpe bino bato ya mibeko, Tata azali kosepela na bino. E mekati meka, bakobengisa yo meka. Ah. Mobikisi, combien de mbuma ezalaka na jardin d'Eden? Ezalaki kaka moko. Kolinga te na dévoile basecret nyonso. Ah, ok. Tata akoya kokotisa ngai na chambre pamba. Même bato nyonso bomonaka, bino bokanisaka Madilu akufa. Tata akotisa ye na chambre. Ndeni? Oh, awa bino bolobaka akufi. Ah, kuna nde bakendaka kopema. Donc tata soki akotisi yo na chambre, seke awa na mokili okomonana lisusu te. Ah. Nde azokotisa nani kala te na chambre? Nani? Mosenzi wana. Nani? Oyo azolinga bato te, ye wana nazolobela. Nani? Kasi oyo ayibi chaîne na ngai, okanisi nabosani yango? Natikaka likambo te yanga. Ata nakomi na 100 millions d'abonnés, na oyo nafungoli sika, nakolela kaka wana. Mobikisi. Ebebiseli ngai kutu mokolo. Nabima ata na bloc, nazwa ata mopepe, namela ata mwa moko. Nini, naza na droit komela moko te? Seke yo mpo remorkaka. Ita Kapashi, ngai nazali grand chauffeur, nayebi kokumba, oui. Okumba mingi ni bagrand car? Okomona nga mingi na bamitsubishi yasi. Ah, namoni bakuna. Omoni mpenza, yo ozalaki na ngai kuna, yo ozalaki na ngai na paradiso, nabimisaka style ya lupio. Namoni. Yo olingaka nabimisa ba ep, nabi te, nabimisaka balupio, oro shaumba boboto. Obekisi, tokata. Okati nini? Okata mpo na nini? Nabi mobikisi ya suka. Nono Fuji, napesi yo mbote. Match d'entraînement. Match amical, sala mpe ebima, sala mpe ebima, tata azozela yango. Aa, na mboka kuna ti mboka malili. Ezalaki visa na nga, bolingo naza nango mpo na ye nde napesaki ye nga nakaba. Tika boye. O soki oyoki bapoliticien babimi na mboka, bamusicien babimi na mboka, o Innocent bimi, oyoki eza bavisa na nga. Ah. Bafali nyonso bauti ba Côte d'Ivoire na visa ya nani? Ah, ya yo. Yo yokanisi ya nani? Ado yo mpo opesa nga. Arno Madruma, napesaki bavisa. Opesa mpe Jo, mpo Jo mpe alingi abeta mwa tour. Jo, intérêt nange eza nini mpona Jo? Zumenga nanu, zumenga nanu Jo, zumenga na mona intérêt nanga, natala mpe eloko nini nakoki kokabela Jo. Nakabela Jo nini? Jo, kobanda lelo okomi président ya bato ya mabumu ya minene ya Afrique centrale. Ya ndimosi akomi nsima na yo, hein, Jo? Eboya Willi Caps. Napesi basyndicat nyonso ya mbote. Avant tokende, bwaki na wana ovie na ngai ya Willi Caps. Ya Willi Cams. Cams ya baya Willi, ngai nabengaki Willi Cams. Tala, nalotaki yo mabe, oza na mwindu na oyo ya bien lokola Shaka Congo, olingi otela lokola mwasi ya marai marai. Mpo na nini? Tikala bongo, Willi Cams. Mpo na basyndicat, pardon, na bokende nga vie mosika. Basyndicat, nazalaki na bango, nakutanaki na basyndicat, tosololaki, nayebi te 2000 eza moke. C'est ça. 2000 eza moke. Vraiment. Natali te, 2000 eza moke. Moto déjà aller retour 2000 esili ti. Nalobaki bobakisela bango ata 5 kino, bobakisa 500. Ezalaki mabe ntango nasengi bango bongo, baswani, bafingi nga. Ya solo. Babi te, biso tozolinga kutu tolongola lisusu 500, ekoma 1500. Nabi te, bobakisa 5, ekoma ata 2500. Mais basere, nazali kobunda mpo na bino, tokomata. Te, mais basere mpe balobi ciseau, hein. Kasi. Si wana mpenza kaka bastratégie na nga. Ah. Oyo ezaleli yo maboko makasi yo mpe. Eh. Ciseaux. Makolo na yo ezala makasi. Ata oniki yango na libanga kikoso elemba te. Ah, nalobi na lisese hein? Nalobi na lisese. Mona kaka likolo no petepete bakokata yo mpenza makila ekobima. Linga likolo na yo mpe ezala makasi. Bango bakomisi maboko makasi eh. Osala nini? C'est ça. Mobikisi mpo na bajeune garçon banikaka ketch oyo batelemaka na coin, oyo batongaka bana basi, oyo bakritikaka bana basi na année 2025, eh, 2021 lokola naza na ota na pusa, nakomi kopusa na pusa ata ntina 2025. Tala yo kokoma ntina 3000 eza cadeau liboso nasali cadeau. Nazwi yango, nayambi yango. Okobanda kopresente émission na nzete. Ah, nayambi yango, nayambi yango ko. Okoyesa bango nini? Yo moto olula konika kechi. Yo moto tala pepsoda basala yango mpo na nini? Mpo na mbebo te oyoki? Poudre etikela bana. Omameki yango na moi makasi, okangami split eza na groupe te na ndako. Ozoluka nini? Obenda keba sukano ekozala gigolo keba oluli poto awa na kino ozali kosala eloko te na poto okosala nini? Okobanda kaka kokanga bafoto olakisa bato bongo soki likama eye na famille na yo okolia chombo yuma swapante ngotobobo ngaya tala tata atikeli bino mwa oyo ta soki nazoba makambo mosusu nayokaka kanda. Na comprendre, tokomi na suka. Moko namoni azotya mwasi litoi. Alobi na mwasi ne nakoki kopesa yo nyonso kosenga nga. Balingi basote terrasse, mwasi asali erreur aniatie na kechi anikaki niveau azipaki mbata ya liso ya mwana mwasi wana abosani eza litoi ya sika abengani mwana mwasi ta likolo ya kido balingaka kechi boye te. Mobikisi, tokomi na suka, oyebisa bato nyonso. Tokoma na suka. Mpo na ngonga. Ngonga te, ngonga ezanga. Ah, ah, ya solo. Ngai naluli na nga awa. Eh. Tiela nga moustiquaire. Namoni yango eza kitoko, eza na malili. Oyo oyebisa ya ekoma ya yo pam. Eh. Bongo yokanisi ayo ezalaka ya yo. Biloko nyonso ya mokili eza ya famille na biso. Ah. Même palais du peuple. Ya biso. Bato nyonso komona ya biso. Même baso de mouton. Et puis bato nyonso oyo bolobaka bino mpe boza bana tata Luvunu, toza kaka mibali nga na yaya. Oh, tika boye. Na ebandeli ya mokili babetaka lisolo ya yaya avandaka na loboko ya tata mobali. Mpo ngai babombaka lisolo na nga nazalaki turbulent. Baetufaki lisolo na nga mpo nga mutu nasala trafic ya vieux sat na Eve. Oyebi vieux sat? Nayebi. Oyo bamesana kobenga mingi tonton Lisi. Nga mutu napesa numero Eve. Ah. Nde bato nyonso batombokelaki nga babetanga 12 ya wenge. Oh, 12 mpe kuna ezala? Tika. Tika boye. Oyo eza na se kuna mpe ezali. Bongo ntango bayebisaka bino ekangami na se ekangami likolo, bozwaka yango nini? Maseki? Ozwaka yango lipa te, hein? Balobi no kaka ekangami na se ekangami. Yo ozwaka yango ndenge nini? Soki 12 eza kuna mpe 12 eza. Sala tata mabe ti. Sala tata mabe. Tala 12 ya tata. Ya wenge ekopusana te. Tika boye. Ya ndula ekotelema ata moke te. Ndula tata. 12 ya tata. Tala. Okoki kokoma mpenza na AVC. Ozozanga ata moto akokabela osafa. Wana 12 ya tata. Ya awa ekosa. Ya awa kutu eza kaka ata mosusu baboyi na bango mbote na yo esili. Mais kuna chambre. Bakandi yo voyage. Mais sikoyo ya tata. Bakozwa mpenza vie na yo chambre. Surtout soki bakotisi yo na chambre na kanda. Ebi mwana bakotisaki ye na chambre na esengo, ye babimisaka na bango ye. Kasi soki tata azokotisa mwana na chambre na egogo, ezalaka mabe. Eza na bamwanzi mosusu tata asali kaka mpona bimisa boro abeta ngo na butu. Sika mona ngoma seki. Mobikisi, merci pour la passage na Kapash TV na seki. Nga pe na sepeli Cynthia Kapashi. Mobikisi ba salutation na banani. Nakopesa mbote etala nde navandi lokola mpenza eza epa na nga. Lokola badendisi yo kuna olingi oya kodendisaka pa. Nakopesa mbote na association Ruya oyo elingi kolakisa respect, union, amour. Bongo napesi bino nyonso mbote bato ya rue ya lisungi na baoyo ya Hollande na baoyo ya France na baoyo bozalaka kuna na poto boza awa tozalaki na bino na orphelina ngai napesi bino bandeko ya rue ya lisungi mbote. Naboyi natanga kombo ya mama Lori Manzele. Papa Lino Anyonga aloba mobikisi otangaki nga te mpo na nini? Mpo ntango nakotanga nkombo ya Papa Alino, Papa Jean-Willy Machuda ye mpe akonyonga akoloba mobikisi nalingaka mingi Jean-Willy Machuda. Wa balista lola. Outa na yango kuna pa yaya. Wana baza bato tata tinda basungaka bato na mokili. Basunga oyo deja na vie bango sikoyo basungaka. Ah, ok. Na, tala nakabeli bino mpe Cynthia Kapashi. Rue ya lisungi. Tala bakipaka na bango te. Ah. Bango baza wana kaka mpo na lisungi. Ok. Yo monaka nga nalelaka lelaka. Olela lisusu te. Bango ti. Ok. Rue ya lisungi. Napesi mbote na Wangler Miller, manager international. Mpo na nini te na yo Christy Ebonda, Blondie Ebonda. Ozokanisa nazobwaka mabanga nzoka ngai nazotanga nanga bakomba bato. Ok. Ngai libanga nayebi yango te. Wana ba mwanzi. Ah nazotanga nanga kaka bakombo ya bato nayebi te soki eza libanga. Ah. Bon anniversaire à Tania Mbongo. Le 5 janvier ezali ya yo. Sepela dondwa niakuta. Kasi bato nyonso bakoya mpo na ntina mbotama na yo komela kolia na bango tika yango na maboko na ngai te ezala kaka na maboko na yo moko mbotama eza nde ya yo yokanisi eza yanga bakoswete nani mpo ngai nasomba na ntina ya kolia na komela ya bato na yo moko somba soki osilisi kosombela bango pesa longonia na tata na mama abota yo bakataki pongi mpo yo ya na mokili senga bango mpenza merci napesi mbote na Rolls Ndombe napesi mbote na Nanu Wawina kamata ya yo yango oyo nani lisusu Cynthia Kapashi alingi napesa mbote Abed Ashu Abed Ashu deja napesa ye mbote kala Eric Mandala azwa yango deja kala nani okoloba na ngai nani Esili. Dadi Ngina Mamou Yevuvu kuna na Gabon ye mpe napesi ye deja mbote Yevuvu Ngina Dadi kamata ya yo yango oyo nani lisusu napesa Ba esili na ngo. Oh, esila mpona nini? Pesa vie de loin. Charlie Nongi vie de loin. Fiston Sai Sai. Aïda. Ladi Esobe. Kizengi ya Congo Aïda. Solo. Nayaki mpenza mingi mingi na mokili mpona kobikisa mwana wana Aïda. Ah. Ye bongo na ye ezalaka na motu te nde ya bino nyonso eza na motu. Ye bongo na eza na genou. Yango wana bomoni ye mpenza asalaka makambo moko boye. Napesi mbote na Mukwata. Napesi mbote na réseaux sociaux. Napesi mbote na Seven Chine Bofroyang. Mpona nini te na Shima Bilala ya Bingwenya. Napesi mbote na Lianza Lisofote Misamba Misisamba Apana Lwende Nyama Zamba Sila Kasomo te nde ye wana lipasa mobikisi. Bosimba penza. Napesa lisusu nani? Modero Totokani. Modero tata lobi na 2021 kolia fufu te lia loso. Mipesa na loso. Akoka te. Akokoka. Wana obomi. Modero. Modero tata lobi tika fufu. Koma mutu ya soja. Melaka mingi quick. Melaka mingi quaker. Melaka mingi mingi poto poto. Fufu tikela baluba eza biloko na bango. Oyoki? Ozoyoka te eh? Na tribu wana. Basali nini? Basalaka kasonda. Bayebi kolia fufu. Bazalaka mpe mayele, bayokelaka monoko na bango soni te. Mabe nini omonaki mpa na bango? Bopesa bango bajuif bandima. Mabe nini omonaki mpa na bango? Te, namona nanga. Baza mpe na bokonzi ya tata. Ah. Bokonzi ya tata ya likolo apesa bango. Merci en tout cas, c'était la Mobikisi six fois. Da pacem nomine iniebus nostri. Zela, nzembo ntango nazoyemba yango Ferre, nazoyemba te mpo oyiba yango. Nayebi bino nyonso bomipesi na opéra. Fabregas, nabendi yo matoi, oyoki? Robino, nabendi bino nyonso. Ibrator, nabendi bino matoi. Fally Ipupa, nzembo nazoyemba te mpo boyemba yango. Oyo ezali nzembo tata ayembaka yambo anyakuta. Do pacem nomine iniebus nostri. Dona la pace, Signore, la pace, Signore, nei nostri giorni, la pace, Signore. Dona la pace, Signore, ci mai potrà diffonderci, si mai che Ah, d'accord. Signore, la pace. Tata apambola bino. Divine Kapend, napesi yo mbote. Mpona nini te na Brigitte Mawila, napesi bino nyonso bambote. Merci, bye. Oui, allô, c'est Congolese Progress. Bienvenue chez Congolese Progress. Nous sommes une agence de sous-traitance et de prestations de services. Toza wana mpona kosunga to mpe koaider bandeko nyonso to baza na badifficulté, quel que soit na poto to mpe awa na Afrique. Congolese Progress met à votre disposition les agents qualifiés, compétents pour vous servir et vous satisfaire à vos besoins. Fini le recrutement hors normes et insatisfaisant de vos prestataires de services. Congolese Progress recrute, forme et met à votre disposition un personnel de qualité spécialisé dans le domaine de votre choix. Assistant, comptable, auditeur, informaticien, jardinier, électricien, menuisier, interprète, agent de sécurité, femme de ménage, femme de chambre, ouvrier journalier, serveur, répétiteur, mécanicien, chauffeur, nounou, constructeur et toute forme de main-d'œuvre. Congolese Progress dispose pour vous également un service impeccable de dératisation, de désinsectification, nettoyage, désinfection et déménagement. Baappartement na yo, oza vraiment na immeuble na yo, olingi mbongo ekendaka na poto, oza na besoin ya baconstruction na yo esila, oza na diaspora, bato baza na Kinshasa, Congolese Progress eza mpona bino, eza mpona bana ya Kinshasa. Mwana ya Kinshasa oyo awuti na mikili ya poto aye koinvestir na Kinshasa mpona kofaciliter diaspora na Kinshasa. Et puis toza na Londres. Service nyonso bokokuta na Kinshasa, même service okokuta na Londres. Nous sommes situés de l'avenue Colonel Lukusa dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Vous servir, c'est notre souci. Congolese Progress, le travail à votre portée. Si l'on réunit confort, ambiance musicale appréciable et bon cocktail, cela débouche obligatoirement sur un bon cadre. Sleep Lodge vient à répondre à vos attentes. Avec un flat hôtel répondant aux standards internationaux, lounge bar chic avec un cocktail subtil, boîte de nuit branchée, disponible pour vous de vendredi à dimanche. Cliff Lodge vous offre également un restaurant avec un large éventail de cuisine du monde à choisir, des plats exquis. Venez déguster une cuisine raffinée dans un cadre unique. Retrouvez-nous au numéro 6C de l'avenue Gouya, chaussée Lumumba, 12e rue, limité résidentielle. Pour tout contact, appelez-nous au 089 65 0 0 15. Bonjour, bonjour, Banakin, Banakin. Ici Chuck Luciano de Montréal, Canada. Je viens vous présenter mon single 4AM sorti dernièrement. Tenez à ce que ma musique soit présentée à mon pays RDC, Bandeko Nanga. Soyez alerte, il y a beaucoup, beaucoup d'autres choses qui arrivent. Vous pouvez me suivre sur ma page personnelle YouTube, Chuck Luciano officiel. Sinon, Instagram, Chuck barre en bas Luciano. J'ai aussi Facebook, Chuck 514 Luciano. Sinon, Snapchat, Chuck 89. Bandeko Nanga, à bientôt. On est ensemble, c'est la famille. Chuck Luciano, l'étoile qui monte. Capage TV. Capage TV.